Amen. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Napesi bino mbote na kombo na Yesu Christ. Je vous salue au nom du Seigneur Jésus-Christ. Que le Seigneur vous bénisse. Et nous allons faire une petite exhortation. On va d'abord commencer par la prière. Pour inviter le Seigneur, pour inviter la présence du Saint-Esprit. Nous allons prier en paix et on va exhorter. Prions au nom de Jésus-Christ. Éternel Dieu Tout-Puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Le Créateur des cieux et de la terre. Le Créateur de toutes choses. Le Créateur des cieux et de la terre. Le Créateur incréé. Toi qui as dit un seul mot et le monde et l'univers a existé. Nous te rendons les actions de grâce pour ta protection, pour ta grâce, pour tout ce que tu fais dans nos vies, Seigneur. Merci. Nous sommes infiniment reconnaissants pour tes bienfaits, Seigneur, dans nos vies. Oh, Seigneur, tu nous as vraiment protégés. Tu nous as donné le souffle de vie gratuite. Tu nous as épargnés du danger. Tu as fait des choses que personne ne pouvait le faire à part toi. Merci, Seigneur. Tu es le meilleur ami de nos vies. Tu es notre meilleur ami. Merci, Seigneur. Seigneur, nous te supplions. Nous sommes devant ton trône de grâce. Je t'en supplie, Seigneur, pardonne-nous. Pardonne nos péchés. Pardonne nos fautes et manquements. Pardonne tout ce que nous allons faire, Seigneur, qui ne sont pas bien devant ton trône. Pardonne-nous, Seigneur, notre Dieu. Oh, c'est vrai, Seigneur, nous sommes des pécheurs. Tondimi ma bena biso nzambe na bomoi. Tondimi ma sumu na biso toza bato na masumu. Tobongi te, Seigneur, notre Dieu, Papa na lola, tobongi te. Totambolaki na kobanga yo te mo centre na Israël. Mitema na biso ekanisaki mabe. Malobe bimaki na monoko na biso tutisaki baninga mabako. Miso na biso monaki mabe. Maboko na biso simbaki mabe. Oh Seigneur, limbisa yo ke la biso mawa. Parce que loi ya parole na yo lobi. Oh yo Seigneur kondima mabe na ete akoya liboso na kana kosenga bolimbisa. Yo za juste pe fidèle pona kolimbisa ye. Oza juste pe fidèle pona kokomisa masumu na ye plus grand que la neige. Yangwana Seigneur, ngana m'avancer liboso na yo Seigneur mon Dieu, avec assurance et confiance. Yakosenga bolimbisa liboso ya trône de grâce. Parce que yo za meilleur ami. Oh, koko limbisa masumu ya bana na yo. Seigneur, limbisa pe moko na moko oyo azolanda biso na moment oyo. Oyo akolanda biso akomona video oyo. Pardonnez ma bena ye, peu importe. Nyonso oyo akokai kosala, peu importe. Bisika nini oyo akokai kokweyisama, peu importe. Seigneur, pardonne à mon frère qui me regarde en ce moment. Pardonne à ma soeur qui a péché contre toi. Pardonne-nous, Seigneur. Nous sommes, Papa, des pécheurs. Nous sommes mauvais, Seigneur. Nous sommes, Seigneur, mon Dieu, des pécheurs. Nous avons péché contre toi. C'est pour cela, Seigneur, notre Dieu, nous sommes venus avec nos fautes, avec tout ce que nous avons fait. Nous présentons les excuses devant toi, Seigneur. Pardonne-nous et compassionne-nous, Seigneur, notre Dieu. Perdónanos, Señor, perdónanos, Señor. Nosotros somos pecadores, notre Dios santo. Oh Dieu, pardonne-nous. Nous sommes le pécheur. Nous acceptons. Aie pitié de nous. Aie pitié de nous. Tenga misericordia de nosotros, oh Dios. Ten misericordia de nosotros, oh Dios. Somos pecadores, notre Dios. Oh Papa, kotika bisote. Ne nous abandonne pas, ne nous délaisse pas. Sois le maître de nos vies. Console nos vies, pardonne-nous. Pardonne mon frère qui me regarde. Pardonne ma soeur qui me regarde. La soeur qui a péché contre toi. Mon frère qui a péché contre toi. Pardonne-nous. Merci Jésus. Merci Papa. C'est toi le roi qui pardonne. C'est toi qui pardonnes. Tu as dit dans ta parole, quand les disciples t'ont demandé comment nous devons prier, tu as dit Seigneur,
Oh, priez notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié. Et tu nous as dit, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Yahweh, nous pardonnons aussi aux autres qui nous ont offensés, Seigneur. Bah, on nous va saler là, il peut m'abbé. Tolimbisi bango pe limbisa bango papa. Pesa tso pe makasi ya ko pardonner batu nyonso o balinga biso te, ba o balobela biso mabe, ba o bafinga biso bayinaka biso. Pesa tso makasi ya ko limbisa bango. Parce que lobaki o ko limbisa muninga na ete, yo ko limbisa ete Seigneur. Tu as dit dans ta parole, celui qui ne pardonne pas n'a pas droit au pardon. Seigneur, donne-nous la force de pardonner à nos ennemis. Donne-nous la force de pardonner à ceux qui nous ont offensés. Papa, donne-nous la force de pardonner, Seigneur, à ceux qui ne veulent pas de nous dans ce monde, à ceux qui nous persécutent. Seigneur, donne-nous cette force-là. Donne-nous ce cœur-là, Seigneur, ce grand cœur. Le cœur que tu as, Seigneur. Donne-nous ton cœur de pardonner les autres, de pardonner les gens qui ne nous aiment pas, Seigneur notre Dieu. Papa, pesa biso mutema wana ya kolimbisa baninga ba o balingi biso te na mokili oyo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Limbisa babe na biso, pardonner bayini na biso, limbisa Seigneur mabota, pardonner baninga, entourage na biso ba collègue, ya misala ba collègue à classe, ba nyonso Seigneur, ba o entouré biso limbisa ba mope, limbisa mokili o mobimba, pardonner pe mboka o yambi biso Espagne, pardonner Seigneur. Pardonnez ba konza mboka, pardonnez ba autorité, pardonnez Seigneur bisika nyonso na ba soda ba konzi nyonso limbisa bango kotanga mabunga na biso te. Yawe yokela biso mawa toza bana yo na kombo na Yesu Christ, kombo eleki ba kombo nyonso. Amen. Amen. Shalom bien-aimé. Nzambe apambola bino, apambola bino, apambola bino, apambola bino. Nzambe apambola biso nyonso mokili mobimba. Nzambe apambola peuple congolais, peuple béni de Dieu, peuple béni de la terre, peuple béni dans l'eau, peuple béni partout na Congo. Nzambe apambola bino bisika nyonso tu bozali, peuple congolais, nzambe apambola yo. Nzambe apambola Congo, nzambe apesa ngo makasi, nzambe apesa bakonzi ya malamu, nzambe atondisa bakonzi o bazala na mitema malamu, nzambe transformer Congo. Bozala béni bisika bozali, peuple béni de Dieu. Zala béni yo congolais ozotala nga na moment oyo, zala béni yo congolaise ozotala nga na moment oyo. Nzamba pambola yo, bénédiction o nzamba tia kati na sous-sol na yo, ekita na kati na ndako na yo, ekita na kati ya libota na yo, ekita na kati ya présence ya nzambe, ekita kati na bino bisika nyonso tu bozali à travers le monde. Nzamba zala na bino bana Israël ya Afrique, nzamba zala na bino nyonso bozala béni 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 béni. Bien-aimé minga kolobe ezali, mais faut y attendre. Topesa exhortation na biso moke. Exhortation ezali to tambola selon nzoto te, to tambola selon molimo, po to sepilisa nzambe. Et Seigneur na biso to tambola selon molimo mosantu. Mwana na nzambe, soko ozotambola selon nzoto, kosepelisa nzoto emimaka na liwa. Mais soko ozotambola selon molimo mosantu, okozala na vie. Vie wana ekosukaka ana mokili te, vie na yo ekokontinue tina éternité. O babengi vie éternelle. Totambola na molimo. Mutu atambola na molimo azala rempli na sagesse. Mwana nzambe atambola na molimo mosantu azala rempli na joie. Azala rempli na patience. Azala rempli na amour. Azala rempli na makambo malamu po ba fruit de l'esprit ezaka bolamu. Yango wana totambola na kobanga nzambe, totambola na molimo mosantu. Molimo mosantu etambwisa vie na yo. Po so totamboli biso moko na mokili ndenge ekomi totambola mabe makasi. So totamboli biso moko ndenge mokili ekende to dérouté. Yango wana bien aimé na bele na bondeli yo na kombo na Yesu Christ. Tambola na molimo mosantu. Belelaka molimo mosantu chaque fois na kati ya bomoi na yo. Agude biso totambola na molimo mosantu. Etambwisa biso bisika nyonso tokolinga tokende. Bisika nyonso tokolinga tokota. Parce que molimo mosantu eza lokola alarme. Eza yango nde alertaka bato. Mwana nzambe nyonso aza alerte na Saint-Esprit. Olingo sala bolamu. Saint-Esprit akopuse yo salango.
soko lingo sala mabe olingo kweisama molimo mosanto akoya ko alerte yo akoye biso keba eloko lingo simba eza yango te likambo lingo loba eza yango te même kutu esprit ya kotonga soki olingo banda kotonga moninga oza pembeni na yo te molimo mosanto akoye biso koloba likambo na ye te tika koloba te molimo mosanto eza eloko moko très important na biso kati na biso bana na nzambe yango Bible elobi na biso c'est poussé par l'esprit de Dieu que les hommes ont parlé de la part du Seigneur soki oza na poussé na molimo mosanto okosala makambo malamu po koloba de la part du Seigneur pe bisika nyonso okobanda koloba kaka mpona avantage ya nzambe okobanda koloba selon yo te po molimo mosanto ndenge eza na ekoboma posa pe badésir nyonso charnel ekoboma yo lolendo orgueil nyonso tu ya mokili oyo ekufaka soki moto aza rempli na Saint-Esprit moto akomaka humble soki omoni moto aza humble te omoni moto aza orgueilleux omoni moto azotambola donc aza ndenge kaka seke na kati na ye fruit de l'esprit eza nanu te yango wana eza nécessaire mpona biso bana na nzambe tobelelaka molimo mosantu na nzambe ezala renouveler chaque fois kati na biso po ntango toyambaki Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur ntango tozwaki baptême na nzela ya imposition de main oyo basalaki bapriere mpona biso toyambaki molimo mosantu automatiquement alors toatristaka yango na nzela ya makambo na biso ya mabe na nzela ya masumu nde toatristaka molimo mosantu ekomaka na mawa molimo mosantu elongwa tokoloba nini elembaka ekomaka triste kati na biso alors po oreactive yango il faut olonga na vie ya masumu olonga na vie ya mabe olonga na vie ya kotonga na vie ya koyina na vie ya bitumba na vie ya makambo nyonso wana oyo nzambe apekisi okomona molimo mosantu mbala moko oactive yango ekomi kofonctionne kati na yo ekomi kolakso nzela parce que molimo mosantu eza lumière mpona biso molimo mosantu eza lokola nakokopesa exemple nini eza lokola GPS voilà GPS soko ntango na voiture obeti kaka adresse nazo voyager net na oke France par exemple natie adresse ya mama na ngai oyo aza na France après natie na GPS ekomema ngai ti ntango nakotaka France pa ekobanda kolakisa ngai ekondike ngai direction jusqu'à na porte ya adresse oyo natiaki Saint-Esprit mission nango eza bongo mission nango eza aiguide yo otambola tout droit ti bisika nzambe alingi okoma à travers Saint-Esprit nde okokoma yango bien aimé tosala attention toatristaka molimo mosantu te toatristaka Saint-Esprit te na nzela passion na biso toatristaka molimo mosantu te na nzela makambo na biso parce que biso tozala makambo na biso totiango boye liboso molimo mosantu eza attriste otikali sans lumière otikali sans pétrole okomi kotambola kaka ngulu moyen o réussir na bonzambe eza te libre elobi na biso ne soyez pas remplis de vin. Ne vous enivrez pas du vin, car c'est de la débauche. Éphésiens lobi bongo. Mais soyez remplis du Saint-Esprit. Tolangwa masanga te po eza mabe, mais totonisama na molimo mosantu. Mutu oyo aza rempli na Saint-Esprit, ye azalaka mutu moko correct. Si on a le dit correct na sens ni po Saint-Esprit eza esprit ya correction. Eza esprit ya accomplissement. Esprit oyo ememaka mutu jusqu'à nini na suka ya likambo. Donc eza esprit moko ekofongola mutu mayele, esprit moko oyo ekopesa mutu intelligence pe sagesse. Sans esprit ya nzambe mutu aza na ye lokola ka nyama, lokola ka mutu atambola me mutu nyama. Toyambaki Saint-Esprit tango bampozaki biso baboko esengeli na biso totambola selon molimo mosantu. Bible elobi na biso lisusu, ne marchez pas selon la chair,
Marchez selon l'esprit. Et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Ce que vous avez na molimo. O ko ça no ba désir en nzoto te po nzoto ezana ba désir moko et ezana ba désir ali bebi na ndenge moko mukete. Ba nzoto tozo mona o musulu. Ezana ba désir ali bebi. E bongi na mutu atambola na molimo mosantu. Molimo mosantu nde yango yebi volonté nzambe. Molimo mosantu parce que eza personne ya nzambe. Saint-Esprit eza personne ya nzambe yango moko pe nzambe. Molimo mosantu nde esondaka motema ya nzambe. Biso bato mokili toko yeba on nzambe azo penser te. Mais le Saint-Esprit lui il sait ce que Dieu pense en ce moment. C'est pour cela mutu so aza na Saint-Esprit akotaka na volonté nzambe. Mutu so aza rempli du Saint-Esprit ye akotaka na kati ya volonté nzambe. Parce que Saint-Esprit est guidé jusqu'à atteindre l'objectif on nzambe aza nango pona ye. Pe mutu aza na Saint-Esprit akomaka tina destiné. Destiné na ye ekomaka tina suka parce que mutu ayebi destiné asimbi clair destiné a mutu. Eza mutu asali mutu. Donc les créateurs, les seigneurs, l'éternel Dieu des armées, les créateurs des cieux et la terre. Yene mutu ayebi ba destin na biso. Po destin na yo ekende kokokisama ndenge nzambe asalaki yango ekoma. Mutu ayebi ndenge nini ekokoma eza Saint-Esprit de Dieu. Soki Saint-Esprit de Dieu aza kati na yo, azo guide yo, akobanda komema yo direction oyo nzambe alingi okende. Malgré direction ya mso semblable so difficile. Parce que na kati ya direction wana okutana na épreuve, okutana na makambo ebele, okutana na mimekano. Satan paza wana pona ko combattre que destiné na yo ekoma na suka te. Mais Saint-Esprit soka zana yo okoma kaka. Parce que na kati ya épreuve, Saint-Esprit apè so force. Po eza esprit à force. Akopè so joie, akopè so paix, azape esprit ya paix. Akopè so paix ya ko surmonter siko épreuve wana à tel point que o déviango comme na destiné o nzambe atapona yo. Oui bien aimé, destiné mutu eza na maboko ya mutu te. Ezala na maboko ya mutu te. Destiné ya mutu ezali na maboko ya nzambe na mutu ye moko. Mutu ye moko ndenge ni parce que yo Bible elobi na biso na 1 Corinthiens que notre corps est le temple du Saint-Esprit. Que l'Esprit de Dieu habite en nous. Ozomon molimo mosantu ezomema na kati ya nzoto oyo eza temple. Siko yo nzoto yango eza temple ya Saint-Esprit, okomisa yango temple ya ivrognerie, okomisa yango temple ya orgueil, okomisa yango temple ya sorcellerie, okomisa yango temple ya kindoki, okomisa yango temple ya makambo mabe, temple ya kofinga, temple ya koyina batu, temple ya kolakelaka batu mabe, temple kaka ya makambo mabe. Temple ya tromperie, temple ya makambo mabe kaka. Siko Saint-Esprit za kati na yo te. Ah, siko Saint-Esprit za kati na yo te, ozwi temple nzambe, comme ça un temple ozoteka biloko mususu na kati ya temple wana. Ndenge nini okokende kokoma na destiné na yo. Po mutu oyo aza guide o nzambe atindelaki biso Jésus Christ alobi na kei kobongisa esika, na kotika bino pamba te. Papa na nga lakaki bino atindela bino molimo mosantu consolateur yango nde mutu ekoya kolakisa bino makambo o nga na lakisi bino te. Yango nde mutu ekoya kokonsole bino, yango mutu ekoya komema bino tina destiné ya vie éternelle. Siko tango biso batu moye tozo Saint-Esprit to tiango na place wana evanda na kati ya nzoto na biso lokola temple nango. Mais biso nzoto tokomisa yango temple ya makambo mabe. Yango wana moye tokoma na destiné na biso ndenge nzambe asala eza te. Po mutu oyo ayebi destiné na biso, oyo ayebi pe volonté nzambe ezaka Saint-Esprit. Yango wana atikaki biso pamba te. Je vous laisserai pas des orphelins, je vous enverrai le Saint-Esprit. Atinde biso molimo mosantu po tozala baorphelin te. Molimo mosantu wana ekotambusa biso lokola papa. Ako guide mwana na ye pas à pas ti abandi konguluma ti abandi kotambola ti akomi na âge à primaire, akomi na secondaire, ti akomi na humanité, akomi na université,
pas à pas papa okoconduire mwana na jusqu'à na âge oyo ezaki akomi responsable nde mission ya Saint-Esprit na kati na biso. Saint-Esprit na kati ya vie ya mwana nzambe ekodegute mwana nzambe asala lisumu te. Po mission na ye nano principal ezali mpona adegute bato lisumu na likambo etali lisumu alongola bato posa lisumu. Saint-Esprit bit nango ya mibale Saint-Esprit eza wana mpo aguide yo atambwisa yo pas à pas nde napesa exemple ya papa ndenge atambwisa mwana na ye banda ekonguluma ti na destine na yo. Destine na biso bana nzambe eza wapi? Vie éternelle. Destine na biso bana nzambe eza nango mariage te. Destine na biso bana nzambe eza nango o wana ba destine eza makambo mokili oyo tolobi o Pierre batunaki tozolanda yo tokoganye nini aisi bango na kati ya mokili bokozwa au centuple mais na kati ya mikolo ekoya na vie bokozwa vie éternelle. Siko destine ya mwana nzambe na mokili deja oza na droit ya koréussir vie na yo parce que nzambe atiaki yo wana ozodomine oréussir vie na mokili mais destine na biso ezali vie éternelle. Pour la vie éternelle, il faut la remplir du Saint-Esprit. Pour la tribulation, nous allons à la tribulation. Et ça, nous allons à la molimo centre. Et ça, nous allons à la titre. On gagne naza bishop. On gagne naza archbishop. On gagne naza colon shop. Non. Nous allons remplir le Saint-Esprit. Moi, dans l'ensemble nuance. O ayamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur na vie na ye. O aza rempli na Saint-Esprit, o aza travers imposition des mains. O azo tambola selon Nzambe ndenge alingi mwana na Nzamba tambola. Mwana Nzamba tambola, mwana na Nzamba bongo ye aza na droit ya kokota na royaume des cieux, na kokota na destinée na ye, na kokota na vie éternelle. Amen. Nene eza wana eza bongo de Bible elobi na biso. Tokotanga verset moko ya Bible. Na otanga verset biblique moko. Na otanga na Ephésiens. Soko oza na ndako kope kokoma yango. Ephésiens chapitre 4 verset 30. Elobi na biso boye. N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu par lequel vous avez été marqués. Par lesquels vous avez été marqués d'une empreinte pour les jours de la libération. Koyo kisamawa te molimo mo santo o eza kati na yo. Po molimo mo santo eza empreinte. Empreinte oyo tiaki po na jour nini ya libération. Jour ya libération eza jour nini. Eza jour o Jésus-Christ na gloire na ya koya po a libérer yo na ngai. Libération eza jour final. Oyo ngonge kobeta o mwana nzambe o alongi akokende kozala na repos ya nzambe o jouir na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alors pona okoma la destination wana empreinte o tiaki o eza Saint-Esprit kobebisa yango te. Ephésiens elobi na biso bongo. Na yo likolo ya makamba mokili oyo tozala rempli du Saint-Esprit bien-aimé. Totambola na kobanga nzambe. Mwana nzambe waza na molimo mosantu atambolaka na vision. Kotambola na vision elakisi nini? Eta kotambola na vision elakisi te koke créer église. Parce que ekomi na mokili oh ceux qui vision na créer église na nga de vision na ngai. Ba o ba ya kote ya baza na vision na nga te obe na bengani bango ba travailler te. Ba o baza na vision na nga ba ye kosala. Non, eza vision wana te. Vision ya mwana nzambe nyonso ya chrétien nyonso andimeli Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Eza vision ya kokende la vie éternelle. Yango ne vision au Christ ayelaki na mokili awa. Totala ne Christ atambolaki. Ayeki kotambola na mokili azokote ya vie éternelle. Alobaki ba o bakondimela ngai pe bakotambola na kobanga ngai tina suka bakolonga pe bakoremporter coupe. Coupe wana eza coupe ya vie éternelle. Ozala la vie éternelle, ovanda na nzambe éternellement, bisika na lola ufezala te, liweza te, paseza te, Jésus-Christ est mon roi éclairé biso. C'est ça la vision d'un chrétien, d'une chrétienne bien-aimée. Moi na nzambe ebongi na biso te toi triste Saint-Esprit.
toza biso monde toza boye temple ya molimo mosantu nzoto na biso eza temple ya molimo mosantu nde naza boye nazali so na place ya kotia mutu te na kati ya motema ene nakangela mutu moko motema natia ye wana na bana mama kokalkelele ye mabe place eza te po saint esprit akotikanga te nalala soki na swanaki oyo nalobaki mabe ya mutu nakolala te molimo mosantu ekotika yo te olala soko omoni kosalaka mutu mabe oyinaka bato osalaka bato mabe olobaka mabe ya baninga ovandi mpe kimia tranquille esepeso azwi ndenge nasali ye nalobeli ye azwi yebaka ke c'est grave mwana nzambe ebongi na yo ozala mal à l'aise ntango osali likambo oyo esepelisi nzambe te molimo mosantu aza wana lokola alarme akoalerte yo tristesse oyo ayoki ekoya ti na kati ya bomoto na yo boye na physique okoyoka koza triste okomi lourd ti okosenga pardon to okokota na prière okolimisa ndeko na yo wana to tokosala likambo moko na nzambe nde solution ekozwama mona tristesse ya saint esprit soki elongwe yo moko mpe na bomoto boye okomi bien likambo nazoloba mwana nzambe moko alanda nga ayebi oyo nazoloba soki ekomela yo nanu te seke oyambi nanu saint esprit te ebongi na yo belela nzambe bible elobi na biso na Matthieu 7:7 alobi demandez et on vous donnera, cherchez vous trouverez, frappez on vous l'ouvrira. Abi quiconque demande reçoit, on l'ouvre à celui qui frappe. Oh alobi lisusu nani kati na bino oyo asenga pa papa na ye lipa bonga pesa ye libanga ou bien osenga poisson pa tata na yo aba pesa yo serpent boni soki bino bato na masumu bato mabe oyo na mokili oyo bozo pesa biloko ya malamu na bana na bino ebongo ngai nzambe oyo naza kati na bino boni nakopesa molimo mosantu na oyo akosenga ngai yango alobi demandez afin que votre joie soit parfaite alobi soki bosengi nga molimo mosantu nakopesa bino yango soki omoni ke molimo mosantu neza te kati na yo watristaka yango to te eza te osalaka bato mabe me oyokaka kaka neti esengo ya kosala mabe en tout cas belela nzambe Matthieu 7:7 elobi na biso to tosengi molimo mosantu nzambe apesa belela nzambe apesa molimo mosantu po aéclairer vi na otambola na molimo mosantu po kota na destinée tala nde tokomi banda tobandaki na 2020 début ya 2020 ti na suka 2020 combien de bato bakufi mokili ekomaki na mbilinga makambo mabe makasi malade ye frappe mokili me nzambe na bana na ye oyo atindela molimo mosantu arevelaki bango deja événement wana kala omoni importance ya kozala na molimo mosantu arevelaki kala mpe bana na nzambe bazali na saint esprit na debi epanikaki me ntango babelelaki nzambe molimo mosantu etondaki kati na bango tobangaki lisusu eloko te tomonaki nyonso ke eza normal ate ye ekozwa mutu te tomonaki nyonso ke ezali bataka satan me eye biso toza na nzambe tokolonga molimo mosantu epesaka force mpe assurance totondisama na molimo mosantu bana na nzambe tozala rempli du saint esprit molimo mosantu elingaka injustice te soki oza na saint esprit akoyebi biso te oyo ozosala eza injustice sala justice meme na kati ya ndako ya libala okokuta mobali na yo na mwana na ye obi okokuta mwasi na yo mpe na mwana na ye okokuta mpe bafamille ya mobali baseme tututu soki oza rempli na saint esprit te ekoriske yo okekabola famille ya bato mais soki oza na molimo mosantu ekoguide yo ekobanda koyebi so te oyo eza injustice te oza na 50 euro kabela mpe ndeko ya mobali oyo kabela mpe mama mobali donc cet esprit bana koguide yo eza éclairage monene molimo mosantu nde bomoni yango wana tosala très attention to triste yango te nzoto na biso to consacre yango ezala vraiment demeure ya saint esprit bible elobi na biso na Corinthiens ne savez-vous pas que votre corps est le temple du saint esprit? Ne savez-vous pas que celui qui détruira le temple de Dieu lui détruira aussi soki ozodétruire nzoto ya nzambe yebake nzambe akodétruire yo po nzoto oyo eza ya yo te eza saint esprit eza place oyo jésus christ il faut avanda nzoto na biso eza temple ya saint esprit
tambola na molimo mosantu pe accomplir ba désir ya mokili te. Tambola na molimo mosantu yango nde éclairage pe alarme ekomema na direction ya bien. Po molimo mosantu yango nde yebi volonté ya Nzambe. Molimo mosantu yango nde yebi o Nzambe alingaka. Molimo mosantu yango nde kopesa yo makasi ya kolonga bitumba o toza nango na satana, ya kolonga maladi o ezoleka na mokili o ba maladi pe ezebele na kati ya banzoto ya bana bato. Mais na molimo mosantu guérison eza certaine. Na molimo mosantu puissance ya Nzambe se manifestaka. Soki molimo mosantu eza na yo te bien aimé, oza lokola mokufi, oza lokola tonon o eza na eloko te na kati, to babeti yango ngonga, omona eganga makasi, mais na kati nango eloko eza te. Bien aimé, molimo mosantu nde pesaka esprit ya douceur. Pe ba fruit nango, yango eza patience, yango eza esengo, yango eza kimia, yango eza douceur, yango eza makambo malamu. Yango wana bien aimé, to tambola na molimo mosantu mwana Nzambe. Bisiko zolanda nga soit rempli du Saint-Esprit. Tambola na molimo mosantu yango ememo na destinée. Molimo mosantu yango nde sondaka motema Nzambe. Molimo mosantu yango ebanda kozwa ba promesse na yo pe meme yango epa Nzambe après ye na résultat malamu. Molimo mosantu yango nde pesaka force pe kimia na kati ya bana Nzambe. To tambola na molimo mosantu. Molimo mosantu elakisaka mutu pe na kolata. Olati pe aebisio te eloko wana olati eza descente te. Kota zonga changer. Soko olati bozo tambola okwesa bato na nzela molimo mosantu. Aza maître munene. Soko zo luka maître ya maître luka molimo mosantu za rempli kati na yo. Yo mona ke incidence ekozala te. Ba scandale ekozala te soki toza rempli na molimo mosantu. Na invité ba pasteur, ba bishop, ba mama pasteur, ba papa pasteur, bokil mobimba, Kongo mobimba. To tambola na molimo mosantu. To tambola na kati ya molimo mosantu. Na invité mwana Nzambe nyonso zala rempli du Saint-Esprit. Parce que Saint-Esprit nde yango nde ezomemasa na direction oyo Nzambe a tia pona biso ekomemasa te na destinée oyo ya vie éternelle. Soyez bénis dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Abonnez-vous sur votre chaîne Nzambe na Bomoi TV. Bokoza susu ba conseil oyo Nzambe azotia kati na biso ba inspiration oyo Nzambe azoposer kati na biso nga moko simple instrument pamba oyo Nzambe atie kati na bino ata omona nga pamba me Nzambe ayebi oyo atie kati na nga mpona loba na bana Nzambe yebake ndenge ovandi wana oza na autorité oyo Nzambe atia kati na yo soki oza chrétien oyo oyamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur oza déjà na Saint-Esprit de Dieu. Mais quoi triste yango te na masumu. Activaka yango na ba prière. Tambola na obanga Nzambe. Soki o impose maboko na maladi ata bana no bazobela bakobika. Eza ba bishop kaka te Nzambe apesaka autorité pesa mena quiconque croit au nom du Seigneur Jésus-Christ ata atie maboko na ba maladi bakobika. Eza héritage on Nzambe atikelaki biso eza na Marc 16 17 15 tina 17 okiti na se oyoka o nyonso tandimela Nzambe aza na pouvoir ya kobenga na milimu mabe ya kotia maboko na bato babeli ya kobenga na mipepe nyonso pe ya kosekusa meni bato bakufi ya mwana nyonso ya Nzambe aza na autorité oza na autorité bisiko oza na confinement tokotaki beglise te tozalaki na beglise te tanga oyo tokomi eza tamoko oyo tozozala isolé na bandaku talela yo moko na Nzambe ndenge oza wana po autorité pesameli yo apesaki autorité ya kotambola likolo la nyoka ya kotambola likolo la scorpion apesaki yo autorité ya kozala mwana ye ba o nyonso to balobaki crois au Seigneur Jésus-Christ, tu seras sauvé toi et ta famille. Yo on dimela Yesu Masia yebake promesse eza na Marc 16. Marc chapitre 16 obani na 15 okiditi ba 17 18 wana omona ke pouvoir eza epa ya mutu nyonso andimeli Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Eza ka pa ba bishop te. Kozala victime te ba ke sokolo 20. Kozala victime te ba ke salo mabe. Kozala victime ya ba pasteur o ba bemi na mokilité ba lute o bazo ravir. Mais tambola na Jésus-Christ. Oza na autorité bien-aimée ozo landanga. Zala mayele. Tambola na Yesu.
talela ye zala rempli na molimo mosantu okopesa nga raison prier pour na malade wazobela na famille na yo nzambe akita pa kosala bondela po na kana yo okomona solution ekoya zala kaka na molimo mosantu tambola na ye ko triste ye te na masumu bwakisa masumu yebisa molimo mosantu adégoûter yo péché comme ça au monde on nzambe asalela bino je vous aime beaucoup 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 beaucoup.